Kongo ezokende mabe, Kongo ezokende mabe. So omoni bacongolais barevendique droit mpo na mutu, seke bamoni malamu kuna. C'est un bon homme. Constant Mutamba. Oyo babundela ye wana, babundisa ye, baza bafaux congolais. Olobi? Miyibi na miyibi. Olobi? Kobalabala, bavoyage, kosomba bandako ebele ebele, oza makambo ebele. Tala neti bato babukibuki. Pourquoi babukibuki bango? Mboka oyo nakotika kotiango na mabondeli jamais. Oyebi ke bato ebele basambelaka te, me bazalaka na souci affaire du monde mpo balonga ata na nzala oyo bakende opema. Président malamu asaka discours na monoko ya mboka nde Mobutu aza kopesa discours. Omoni président Fatshi soki azosala discours, alobaka mpena lingala. Mais baministre atya ekoma na place moko, azoloba batuni na lingala, azorépondre na français. Wana moyibi, trafic d'influence. Ondire yebi lingala te, monoko ya pays na yo oyebi te, mozongi osala wana. Soki oza na complexe ya koloba monoko na yo, se kobongi kutu na poste batya yo te. Mpe kiswahili na bango, koluka yango na 24 na baprovince na biso ezalaka to nde kiswahili moko euti libanda, bauchuchuru ebele, uchimichiriria. Unasema? Rwanda te to na leta moko na kamwaka bitumba na ese bopiaka prime te. Moto konza leta komata na podium mpo bamisa babwaki ye, azopimisамisa mbongo azopesa. Mais guerre eza na Est, e na biloko mosusu botuisaka ata makambo badirigeant Mobutu bazalaka nango. Dirigeant nini Mobutu bayemba ye na nzembo elekelaka ngai? Oni eshokaka yo? Makasi place namona mpe soki na basese. Yango bakonzi oyo. Mboka oyo bayembaka bakonzi ezalaka na basese. Orgueilleux alingaka te bakutana na ye. Bayibaka ebele me batonga moke. Kote koyiba baleki puku na mbango, kote kotonga bakomaka mbembe, retard ebe ebele. Me mikisi bosimba puko, mindele baleki nano na kosimba kisi. Basimba kisi. Mindele basimba kisi, batonga poto na respect. Seke sata poto azalaka tanga, sata Afrique zo zoba, sata Afrique atanga te. Bapesa bato ba 500 $, kota na cercueil, zwa 200, kosa aveugle. Comment passer o corrompre ma miracle oyo nyonso te kosala miracle? Wana Patrice aza na raison, alobaki ye. Aya na etali nga te na ye na bango na nani yo moto koyeba. Nga nzaka na oyo exception awa te. Bazaka bayembi bakoma bapasi ya ndenge nini? Tozali awa na lola, bokotelenga na entrée, bokomona mpenza porte bapimeli bino motei na bino, batombo lokola moyibi azobwaki lokola na camion. Alo kpigbi mama ene boye, bokoyeba pasteur congolais namonaka bango somo. Baza na audace moko comme si na lola bakotia bamoïse mal à l'aise. Boyoka ko pasteur alobaka koleka oyo Nzambe atindi. Donc comme si baeglise bapasteur bakomi na minene koleka Nzambe. Akosalisa campagne, tala kombo na ye monene, moto akosalela miracle combien na coin Jésus. Bapasteur baye basu na Nzambe te, bakotisa diabosa, bayeba orgueil na bango eleki, babotoli nde sata tombokana na lola. Nazoyebisa yo clair, nabimaka mabe mpo na vérité. Baeglise ebele bozokende, onction eza lisusu te. Yango bowumeli, botondi ebele, botémoignaka te. Kala eglise ezalaka moke, babangaka Nzambe, miracle eya. Lelo ata kisa motu pamba ebikaka so na eglise te. Pasteur nini atiaka maboko moto abiki? Ekomaka soki atie maboko, seke asombi miracle, kosomba. Mama, Yves Ipa, Yves Ipa, Yves Ipa. Love is crazy, love is funny. Seigneur, nous exprimons la joie d'être avec toi. Nous proclamons ton nom avec foi, car tu es le seul digne de recevoir l'honneur et la gloire, l'adoration. Tu es le seul Dieu au-dessus de la terre et du ciel. Nous nous tournons vers toi. Amen. Mpo na yo totika mokili, tobwaki nyonso e. Mpo na Yesu baforteresse ekwei, nyonso ekwei nde na nguya ya kombo Yesu. Ozana, nanetoli nkombo na yo Yesu, okangola mabota na nguya na yo, mobikisi ya fou de Gadara. Change ta position, tu changeras ta situation. Oteya ndoto, nayoki mongongo na Yesu ebengi nga, na ndimi papa, natiki maso ya mokili ememaki ngai na mabonga o. Nalandi mwinda ya bomoi, nzela, solo, bomoi, Yesu e. Natelemi, nakoyemba, nafongwami lelo miso. Bomoi na nga nyonso ekoma litatoli, lelo lobi mpe libela. Nakomi mwana Nzambe, motema na ngai nyonso ekomi tempelo ya Molimo Santu. Nde Ndeko telema oganga, belela kombo ya Yesu. L'amour de Christ n'a pas de fin pour le salut. Les secours qui ne manquent jamais au temps de la détresse. À lui soit le règne, la puissance. Bonjour, bonsoir, soyez les bienvenus partout au monde. Déjà ebele na Super Promo 243. Place pour vous s'abonner ebele, vous continuez pour s'abonner. C'est toujours Dieu merci Badinga, comme je l'ai dit. Après qui nous oblige d'être là, c'est à quelque chose à dire, on est équipe mobimba. Tout ça, là, on a transmettre un message en temps réel. C'est comme si vous avez un endroit où il y a information et se dérouler. Tout remercier Visionnaire Super Promo 243. Merci à Yves Pan et à ma partenaire Ololo, ma compagnie. Dieu merci Madinga. Ah, en tout cas, merci à toi, à Chris Ramsès King de Djobo, au ministre à Paris, wana. Merci à vous, à Canon Lubaki, statue de la liberté du États-Unis d'Amérique, précisément à Buffalo, à Fallon, Shirlene et Lunga, appel code depuis Paris. Je disais à Tati Nzobich d'être avec lui dans cette émission. Lui, c'est Pasteur John, LTAPT. Avec lui, nous avons de certains éclaircissements ou ma conseil ou te rejoint par rapport à la vie, comme ça déjà. Kolala kolamuka, il faut nzambe azosala maloba ya sika, azosala baconseil oyo il faut moto azwa à mettre en pratique po aloba te ah si je savais ni ezala na ndenge malamu. J'espère que je disais, il est là, si nous serons même langage avec notre réalisateur. On voit déjà Pasteur John dans cette émission à qui nous avons dit bonjour. Bonjour. Partout au monde, baotala yo na Super Promo 243, ya na bainternet oyo, nous avons eu des appels. Pasteur John azali, Pasteur John aleka kala, tobaki tokozala na ye po aza na Kinshasa. Vraiment un mot mpona bainternet oyo baotala yo, bazokazwa kutana na baliboso. Kitoko makasi, sans ça. Omona nga eza problème te, koyoka tolobaka nde esunga biso nyonso. C'est ça le problème. Vraiment, nasepeli yo bazoyoka, merci à toi. Motu tu aza utile. Soki nyama te yamaka bongo mutu. Soki nyama te yamaka ebongo mutu, lelo badire na yo bato ebele esungi bango, balongwa bagoigoi, balongwa bato ya kosenga, akoma kolamuka mpe ntongo ake koluka. Ntango otalaka lelo message na yo eza capte na matoi ya bato, ntango ovanda komona mpe oza emo oleka boye, baoyoka yo oleka boye mpe esalaka ndenge esalanga normal, eza kobeta yango tolo te. Eza ndenge ocomprendre eloko mo banyonso bayeba mpo makambo ekei. Likambo etali kopesa raison mokili kobetela yango tolo te. Yokanga beta omoni bato bakomprenaka te. Esengo kolingaka te tika na maboko na yo moko. Panzala esengo na bato nyonso bacomprendre makambo ezokende mpo bino tobozwa esengo. Na ndanga vie ndenge ezali awa, vie eza na baréalité moko eza na nzela nango, soki oyebi te kocomprendre te. Na ndanga très bien. Kobonga eza eza koganye te. Okoki kobonga mokoki ba norme nyonso oyo moto azalaka mpenza alaise azwi te. Tomona bato ebele bapatron, me tomona shite makambo eleka na famille na nsima mbongo tokamwa. Koma moto angindi me famille na ye bato nyonso basili likolo ya koboma. Koma na moto azwi mbongo angindi me bolingo na famille na vie na ye efandi te. Abala mwasi moko bakosi ete mobali akosa yamba mwana moko infiltré. Yaka ntiaki na bolingo me nzoko moto alibanda akota na kati. Yoko makambo na oloba. Mosusu omona piaka tokati na kozanga na azanga nyonso mosusu akimi mpe aza alesi ti lelo. Mbongo na kimia eza différent. Kobonga eza kozwa mposa lechange na nzoto ozala lese. Kobonga okomona partout. Okotambola monde entier me kokisa sengo moto mo esengi te. Okozala na mbongo to bima partout te me kimia oza nango eleka moto avoyage bisika nyonso. Obaloko nalobi? Voilà. Ezokota. Nde tokendaka nde eza. Keba na moto akokotisa bino sentiment ya makambo tala. Oyo nga namona soki esepesa nga na bambela yango yo te. Toza bato na moto aza na esengo ya yeba. Tolati boti na vares mais poste di différent. Oya défenseur nga na ye ataka na terrain mais poste toza na terrain tokotouche balle mais rôle moko te. Kolingaka métier no te pa na pa moninga moto moto azwa selo mesure na ye. Cour yango wana. Nte ya pete. Ya ezo polele. Soki mbongo eponaka bato bazwa nde bapatron bakufaka noki te. Koma papa azanga mbongo tofingi pekele mais ye na bana bakoli. Koma papa aza locataire akolisa bana babanga ye makasi koleka moto asomba ndako. Ebi te soki ozo comprendre. Yoka kulo. Est-ce que lokola oleka piaka ata mwana na avandi mpe bandeko mosusu asali 6 ans. Mokende kotala ye mwana kobenga na kombo mosusu. Papa abici oye awangani kolia na bango apesi lokumu. Etikala bongo. Yoka lwa. Nayebi te so ezokende. Non, ezokoma. Oyo nde Eza vraiment tactique ya tactique. Nalingaka sikoyo mutu tu azonga na schéma oyo. Komonaka yo moke te, koyinaka mpe yo te. Mona nyonso normal. Oyo komona na bato epesi yo leçon. Nga so namoni mabe na nzela mutu nasekaka ye te. Nalinga nde nayeba nini ekomele mpo nga naza lokola ye na devie nzela wana ekomela nga te. So namoni malade ya mutu malamu ya mutu nabetaka maboko. Ata nasala mosala moko na ye te. Mbongo oyo azwa asali nango ni nini? Nayiba ata maye mayele. So Congolais ayaka bonga te mazoseka mutu amekaki azwi échec. Or luka oyeba échec na ebimisi wapi mpo yo devie mabe na biso. Nayebi te so nazokende bien. Ezokende. Landa makambo tozola. Tobima ba échec na classe bakanisaki tokorate vie. Kota classe nde tozwaki te mais nzela mosusu lipe ebi ebimi. Ah, toza na biso clair. Vie eza courage na emplacement. Nayebi te so ozo comprendre. Nazo comprendre. Kolelaka lelaka te. Walelaka mingi apesaka défaite na vie. Na vie faut affrontaka vérité. Eya na bato oyo Nzambe atia bango avant bazwa lipa faut baleka na nzela so ya soni. Wana qui que vous soyez. Soki oleka na nzela Nzambe apona na nzela ya soni. Malamu moko te kopia lipa to oza na bandeko babonga bakopimelaka yo ti koleka na nzela Nzambe apona. Soki okende église ebimi nzela liba libabe. Omwana Nzambe asambwaka te. Tala Bible Yesu moko na bayekoli ne baleka wa wapi. Pasteur mbongo kopiaki ebimisi akomi minene akomi komona kwa nzela pasi eza ya ye te. O pasteur avo koma na bandimi otiaka biso makolo lukaka bandimi bando ngindo otie kalino fimo okoma mona biso pamba. Mwa likambo kaka na nginda koleka bino topesi mabonza to ngindali wa wapi soki oza pasteur ya ma ya mafia. Constat yo sala. Na constat te nalobi na nga. Okoyoka yoki. Naza bama te soki obondelaka bino te kobala singa oza boye eh biso te basali so na Nzambe. Oyo akufi te bayebi ye. Koboma nde eza nzela pona. Championnat. Konganga na ebebi te. Soki Kongo ebelaki nde mbala eboya kobota. Soki moyo ebimaka butu eyaka seke Kongo eza kitoko ba dirigeant nde ma mabe. Okotia Kongo na prière ya nini ya nini. Okay. Naza clair awa. So oyoki nga. Nga atambaka so na bagoigoi te. Nga atambaka na bato bazokenda ata aza na nzala akangi motema fuki lipe ebima ba challenger. Po namona nyama moko talela. Nga banda nabeta calcul mama museka te babomia na mabanga mwana atikali moko na mira kola ndenge nini sa tata mwasi akoma mu mutu na yo ozolela. Na yo ozolela. Nya lokola kanga. Kanga. Nazolobela yo. Nataka ba prière na bino na kolelalela na baka eh bato bazobebisa pays ba bango oyo. Botonisi église pamba miracle oyaka te. Bata ba plainte na bata plainte. Naza wana polele. Voilà. Nzambe aza ngenge na Paris foot te. Obeti ya 1000 faut ozala 60 000 kuna te. Oh, kuna faut travailler. Ba prière na bino, ba prière na bino eza ya ngenge. Nzambe na ngai ta tokomi na janvier siko ngai asala ndeni. Nasaka ba jeune ebele ngai na jeune katala mwana mambo ya bongi. Mwana mambo ya bongi po atiaka elongi na musa na musala. Yo kanga maboko kaka prière jeune jeune jeune. Babiongo na kopo oboyi oyo toa mitu mikila te moto alobaki pa pasteur. Ondimela pasteur. Oh, mais naza belo polele boboyi oyo Nzambe aloba. Botala kaka version bapesa bagogo privilège. Version nini? Version bagogo ezalaka kaka beta bakofongola senga bakope bakopesa. Wana toyi na ino obeteli moto akopesa fufu ya pi ya piyo oyo bokangama nango. Sans yo luko ke luko. Nga ataka version ba challenger oyo bato na katikati. Oyo asali te akolia te nde version na ngango wana. Nde ba camarade na yo. Mama nga nayebi so wana nde ba version na nga. Kasi afungoli kaka oyo asali te akolia te nakangi ba moko boum na okende kusu di dimanche. Lundi tika nga na nasala nde ba challenger. Moto asalaki moi nani Nzambe. Naza wana polele. Lelo okende église bazokanga bino kikumba soki bate koza na mwasi na bana. Bakolesa bana na ndenge nini? Lundi mayangani, mercredi mayangani, jeudi mayangani. Oh! Eleki ebele. Mama, naboyi te basalaka te ni semaine botiki. Ozokotisa bato mayangani ya kikumbi ya un mois. Pe ezanga misala aza na bana na ndako atiki. Mwasi asengaki libala abali ekoma okende église. Kolambelaka ba pasteur kokomba église mais bana ndako salite. Mobali abalaki yo asengo bolingo na butu wana aza na prière ya deux jours tokosala nzoto te. Mobali alaki nini fali tika ngai nazwa bachali na ngai. Ah mama, ezalaka polele. Po quelle condition ezala te? Prière eza na molimo, nzoto eza ya bilengi. Sala yango échange. Mama, poni boye ko? Pasteur John. Naza polele. Voilà, ezokota. Nazaka clair. Voilà. Nga nazaka na nga noir sur blanc. Mabe na nga nde polelele eleka. Naye na vérité na bimi ma mabe. Okende matia na nga nzoto ba passer omonaka ennemi. Tous les passés na monaka passer jeune ennemi. Oh, naye na verité bino bozobomba. Koma kokofre bandimi na makambo eza réalité. Kobima koluka lipa eza molimo te. Koma kosa mondimi ke o gêne mpo na kobonga. Obengana molimo ya pauvreté. O pauvreté mpo akima fo kende ko corp. Sa ko pauvreté kokima te. Nazoba polele awa. Eh, comprendre nga. Po ba pasteur babomba. Nayebisi yo polele. Soki oyoki nga original. Nzambe atambolaka na ba courageux. Ebele Nzambe akopambola bango soki bakende eglise mpo babikomisa nzoto na moi. Ebele bokosambelaka bokozwaka lipa te mpo mpe bilo ya natire te. Kobonga na tala molimo na nzoto ba mibale. Molimo ava koma tongo folesa nzoto. Nzoto azwi makasi abombi molimo. Molimo akomisi ye to tongo. Soki olesi nzoto te molimo akolemba nzoto koto ebe ebebi. Lamuka ntango nzala ti mpoka miso kokoma moli molimo ndomona bato de dede. Eza wana nzala otanga bazobetelo masolo serieux. Soki oyoki oyo eza cours ya vie ndenge eza, yeba otosa mokili, mokili etosa nzoto, nzoto etosa molimo. So bapase bakomaka moke moke, lola ekomi pembeni, lola ezalaka deya pembeni, mokolo kokufa lola ekomelo mpe pembeni. Mais tanke toza, tika biso tobima toluka. Nde baokanga baoyo osepela te. Nasepelaka te. Bobimisa Nzambe mabe comme ça, tika bachrétien nyonso bazanga lipa. Or bachrétien bazanga lipa likoki koikoyi na bango. Ok. Pasteur atia bino na makolo ka ba berceau, bobima bakisimbisa botambola. Eh. Boye ba olingo kaka te. Ah, koba makambo naloba. Est-ce que ngai nakoya na mateya mpenza ke non, Nzambe ayebisi ngai koto bokongina, ngai koyeba likambo ya boye. Pwani te. Même na Bible na ntango ya kala Yesu asalaka yango jamais. Eh. Kende kozongela te. Ere basengaka ye mpaku, pourquoi asalaki kaka matiti te lokola asalaka miracle mpaku ebima. Azo bakende kozwa yango na mbi na mbisi. C'est pour vous dire que kende koluka. Ah! Yesu asengaki na mbi na mbisi. Ere azokola asimbisaki papa David maba maba yango abaki azalaki mpe charpentier. Ti azonga lola kote kobeta bibonga na bakisi ayebi mpe na mutu mpo aleka na papa mokili asimbisaka ye wo. Yango azalaka na métier yoka kuro oyo. Na bomwana na Yesu asimbisaka papa bango mabaya. Ete papa ya mokili kote akolaka mpa na bango asimba mabaya abiki baza mwana charpentier papa nazosimba mabaya. Ndenge azalaka nayebi balifaki bawenge banini to aye ayebi yoka kuro. Pourquoi otunaka te pourquoi abotamaka na ndako ya bibwele oya kobotama na ndako ya bato? Soki abotamaka na cité mpo bafulani mpo bamiki nde bango tota basambe te bango bakota lola. Yesu abotama awa tokokota lolo fe ofele. Yango akelele mpo bandiama. Yoka kuro oyo. Enge komaka ye tokotikala te matuta to olangwe tokokota lola. Kasi abotamaka mpa ya biso te ne tokoma acheri. Voilà. Eh, tika na mea nanga toya na lolo fe. Akoboya te so tenga famille na biso yango tokokota biso nyonso. Nde bokama na lola ye misika bare bimi na kwa nani? Acheri bimi kuna pa kota baya. Eh, obimisi paye za mabe. Yoka makambo. Kama ponaka banyama. Akene pa bibwele po sango tikala ku kuna. Même na malasi aponaka ya mwasi ya ndumba azanga mobali aboyi sango ke na quartier ke bafire mwasi lokuna asopeli Yesu mala malasi abo libala bato ebe baponaki na ye tielo azanga mobali. Makambo nyonso azaka libanda libanda libanda. Yokoka likambo oyo. Natuni yo kokoka likambo oyo. Ah. Aye na mokili na ye bayebisi ye ndenge akokufa azwaki plan nyonso depuis lola. Kuta vaya batindaki bato baya bange bazalaka na lola bapekisi babi papa wana tokokoka te tinda mwana na yo moko e wo. Biso osala biso kaka po toye toyemba. Baboyaka te. Baboyaka ye moko moto asali. Aya. Azalaki na pema ntango eyindeki alelaki miso maya miso komaki makila. Koma kolo likambo aleli bino bapase boye lelo bozwa bango lokola gari Nzambe mekaka mekaka boza miyi miyibi. Bwana mboka bandimi mpe. Yaya nga eza te tala naza clair awa. Naseki na nga. Ba olingo ndenge ni biloko abo. Nazaka na nga nde bolele. Sozo saka na paye oyo. Nataka nini matia na bino likolo likolo nataka kai kende kande ezoki. Yeba place oza. Nzoto ozomona aza premier ennemi na yo. Osaka neti ata osukolaka yo. Nzoto na yo moko ennemi na yo. Nzoto na yo ata olatisi osimbi eloko mbola nzala koteso matama na pokwa. Oyebaka aza ennemi na yo. Sakana makambo naloba. Yo mwango maseki. Natambola deja nataki tata nasila nzoto nakoma koko na ngai. Oh, koko na nde nini? Elonga koko na ye pala. Nga ba photo na ngai nyonso apiaka sele ba 2001 so natela ngo ti oyo akala ezalaki yaya lelo. Oh. Nanga kwa papa biso matama neti koko moko boye. Miso ekotanga lokola ndako bayiba fenêtre. Likosi ebimanga lokola moto. Nazotuna oyo ngai. Ndenge ebimisaka makambo ebele. Voilà. Mabolongo evimbi lokola natutanaki esili grâce ekoya kotambola. Mais lelo nakoseka bemine eleki elongi na ebele. Liteya pete. Nazobetela bashema. Voilà. Banda 100 mpe banda omonana elongi ezongi mu mutu. Me koremake soki okomi na 100 mpe bomwana eyaka. Respect mpe ye. Kotoka moko ata oza na pio mozotoka. Epuis motoki ya mbongo ekitaka malembe ezobanga yo sino tokobengana libela. Ozolonga na affection eyeyeyo. Me ya nzala. Mama, nzala tondaka na mutu lokola mvula polisi oyo. Balongaka efo bala loboko deux fois kwa tourne disque. Boye, ma. Okomprendre nga très bien. Voilà. Mpo nabetelo ba dossier. Oyo mokili te, sakana. Nazobetelo ba schéma. Tala bato nyonso bakende hôpital nde basila nzoto. Okay. Tala video na bango ntango azalaki na ndako mokili te, mpo monake nzoto azalaka na merci te. Ok. Ah. Place oyo comprendre nzoto ya adversaire na ye. Place natindaki nga na nzoto toa binemi. Ata na bomele nzoto ndenge ya koteleli nga na su na suka. Okay. Omoni kengela ye avant danger eya. Yesaka ye bien. O comprendre? Voilà. Saki eloko moko aza à l'aise. Sangisa nzoto bilamba mingi mais kote nzoto santé ezala kitoko. Kitoko. Eloko esangi na bato ebele. Ok. Donc likambo kolia na nga nasakanaka nango te. Eh. Yo oliaka mpenza. Naliaka oyo emonanaka. Nga naliaka selo kalki soki mbongo emonani nalie soki emonani te tala. Nga nayebi na façon na koexplike bino te. Sa atalaka bino kaka. Moto aza na ba na piaka oza piaka oza na 4000 francs. Mozobeta lisoke natondi te. Tiens. Na mbongo ya moke te. 4000 eza mbongo moke. Otanga ngo na ndenge ya pays me ndenge na ndenge zwa pena kende ba changer ba 100 francs 100 francs 100 francs. Zwa nous 100 francs 100 francs ti 10 000 francs. 40 billets. 40 billets. Okende wenze osongo tonda te. Olingi yo te. Oza patrouille lokola ngai. Oh, boyoka kaka moko otonda. Na bino 4000 pa na ngai nakosala yango deja. Na ndeni mo moke bongo. Nayebi na mpenza oyo budget mpenza ya maseki te. Okoyeba te tobeta masolo nyonso ya pays mpe kobilenga te mpo kotonda efandisi nzoto mpe makanisi ezongi. Na 4000. Na 4000. Expliquez. Nalobela polele. Na ndeni expliquez biso. Yaya naza simple awa naoloba. Kolia eza facile. Okay. Yoka kolata kutu na mwana yango kaka ke kolia. Kolia lobai moko linga te. Ya ya communauté commune nyonso. Vie eza challenge. Un ennemi akobonga soni. Soki ozalaka na soni yebaki okozwaka na vie te. Oyo alongola soni alalaka nzala rare. Nazopesa conseil sérieux. Soki olongoli soni nyonso ekomi pembeni. Bakope kolanda yo ya pembeni meme ya quartier. Tomona mosusu lopango elandi mbe bango basala boye babanga ba jeune ba jeune baoka soni pani ba fille bazaka wana. Soki bamoni nga na sala yango bakoseka nga aza piaka na moto ya mosika ye kosala. Lopango moko ba voisin bateki. Bato baotiki nga asani matete baye kosala yo mpenza chez bino bokangama. Oyo babengi bato bamatisa ciment. Yo oboyi baninga baye bazwi ba 10 dollars 10 dollars. Ondimi otikala piaka na lokuma bilamba olataka lokola musicien. Okotika kaka na masolo na suka omasi bokabela nga ba mille mille oyo terrain na nga. Terrain na yo mais toyei kosala mosala chez bino moko panta. Kwani masolo na basi na fier fier. Tala moto yango na monoko. Aza na français akanaka ya kobonga. Kope ye pembeni aboyi. Yokanga azozela yaya oyo aza na poto akosa ye maladi po atindele 20 dollars. Mais kope yaki pembeni moko na quartier boko sa kosala. Ezo même na misa Nzambe ko ye yeyo. Liteya pete. Nde eza na bi mabe. Yoka kuna oloba. Challenger abungaka te. Je te dis un gagnant ata tangi te ba tres okomona kaka okoka kozala na vie. Bakope bazokende bilamba moko lokola salite na mpoka ye na mbongo. Ere boyelela nzala aye na makolo poussière mais apesi bino 3000 bolakisa fufu. Goigo azalaka soin banda ntongo ti pokwa sa abima kama maloba ebele akritikaka bato ya famille bakabelaka ye te. Ndakenda kotonga bandeko ntina ba quartier. Masa na ngai sere na biso motema mabe mère na biso akabaka te wana pia te. Goigo aza na tatanga bandeko te. Tana ye kaka na kopi na mosala. Soki makambo ya mosala esimbi te abengaka masa. Masa alobi po topesa chef akotisa biso po toya piaka. Oki courage. Soki otali moto abe moto akobonga ye yeyo. Nga so nazalaki mwasi na ngai napona moto akotya nga ze zemi. Oh! Yoka kuro. Nga so nazalaki mwasi na ngai napona mibali ya zemi. Yo te oyo. Oh! Mama Clara. Est-ce que biso 4000 olia nde? Nazobeta ba schéma. Nzambe kuta asala elongi na sécurité monoko afa touche apesa solo ba formalité nyonso. Biloko mosusu na solo kaka oyo elala. Est-ce que ya yo sola pambe funiki oyo elala so otie na monoko yoko dimi dia diare. Yoka sola funda pa monoko touche. Soki sola aza na sécurité bongo yo moko oyeba te ke lokuta eza vérité eza. Obamelaka pays mabe lokola pays ezalaka na makambo nango mabe bolati yango nyonso ya mabe. Na likambo etali kotonda noka pays. Ndombo babomaka efale etula koma ngombe na wenze esili na misopo esili mais ezotambola pays ebebi. Yo nde olali nzala na kibolole na yo. Natalaka bino kaka nakamwaka. Meme kisimba akenda kosumba ye moko sala simba ye matoto akolaka te. Yo kisimbi na yo ekomi na modele nini? Okomi na kisimbi ya egi. Kisimbi osala nini? Oh. Ozalaka soki oluki te obambeli mpe ita makambo. Mbako ebebi, mbako ebebi, kosenga mbangu. Koremplace place ya bakoka na ya baveugle. Ah. Nazo bele polele. Voilà. Nga tambaka na bato ya boye te. Nga goigoi bilelalela nakimaka. Po nga nabengama gagnant, nga po esimba fo natia na moi. Nga nabengama te bakabela nga, nga nabengama natoka natambola bongo nazwa vie na nga. Charangeur. Okay. So natambaka na mutu moko azopekisa nga tokende osenga. Yaki na nga tokende osenga. Olie bosala. Français na okende ngo na mosala ba nomme okende ngo na ba français osengaka na français kokoma lokola neti baseka mosala. Tu vois, je déçu, tu m'as manqué, tu m'avais nani yango. Bon, ça va comme un moto poème. Oh. Ngai te. Ya o maître. Nga na baluka nde toleka. Eh. Nga kota lupango na bino be na tela eza na koti nesi papa bino papa na moni batolo ndiloko kwa soki mupepa mbula ye. Sa to pusa ngo peme to bakisa basete pe mate. Eh nazangi mutu nga nazali. Classement. Nga ka 20 000 francs. Eh ma ta batelo ye. Wo. Na bandi kopi na moi. Ta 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 ta. Oza masa na nga na quartier kote musala tika nga na osala na bino ndako pe opanda bien. Na suka peka peka pe miya. Mona mabakelo mapamboli papa bana nga basalaka te kaka yo. Ntango mabakelo osoyi beseka push oke okende. Courage. Bino te. Kaka masolo ya pays, otaki miziki, bakabelo 500 otie mega, weekend na chambre lokola na cachot, kotaka makambo ya mindele. Ntango okolota nde moninga na Londres azwaki 1000 dollars, ntango olamuka ntango batindi okopa 5 dollars osiliki. Merci. Ozomona lokola oza na retard ya kozwa. Donc awa eza Afrique, il faut ndima makambo mingi. Championnat, merci beaucoup. Voilà, en tout cas, il faut koluka kotambolaka na mokili. Nazolobisa yo pe. Kotambola na ba soucis ebele ebele te. Voilà. Yo moko nanu nkolo yo oyebi yo te, po kokola no oyebaka te. Mandefu ekola koyebi te, bandaka moko etonda mbanga sa oyeba mosala kaka kata. Kata. C'est que yo na yo boza bapaya. Kotuna ngo eza na nzoto te. Lukela nde lipo ekobomba po bowu bowumela. Loi nature. Nazobela makambo ya mike. Natala, oyebi nga so na fe mpe natalaka. Neti babuki bandako. Voilà. Babuki bandako ebele. Voilà, mboka. Nga nde babuki bandako. Eza tiando mpo na bato baza kokoba biso. Oh, oh. Mais osepeli na nasepeli te, babuki bango mekope ebimi wana. Nga na kokende na soi mabaya na soi mabango babukibuki na batole. Nakende na kote bazoluka mesa. Ba quartier ebele ezalaka bibinda, mabango babukibuki bango bakozwa ba brique oyo ebukanaki ya poussière basundoli. Yaka na pusu bomema 4 tours tya wana. Omonaka moto moko lopango na ngai edindi naluka mabange wo. Ntango bokotekela edimi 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 40 mille ebimi bosofe wo. Calcul yango wana. Liteya pete. Nga kote nyonso nazoleka babukibuki bandako namonaka bacano nde bapesipesi bambongo. Ye tala mbongo, tala mbongo, tala mbongo. Ezotambaka na souci, babuki bango, ozotala na se te. Babuki bango basi babuki, tala nde na se. Ozoleka marché lokola na lunda. Nazobela polele. Voilà. Donc omoni bato bakotaka na ekala tomona bango lokola basimba kisi nzoka nde eloko te. Courage na bango. Baya. Voilà, Pasteur John, bato ebele baotala biso, oyebi ke ntango tosolola boye na France wana, Patricia Castagnet la française, esala bango esengo, baozwa message oyo il faut ba mettre en pratique. Yaya, message eza kaka moko. Kobonge mponaka pays te. Kote to kozala soki olingi okopesa vie forme. Kolukaka mpo prouve te, okozwaka vie te. Lukaka ke nga moko napesa nga forme. Kolukaka mpe mpo na famille te. Lukaka nanu mpo na yo. Soki emonani sikoyo okomona nde bande na famille. Vie eza yo nde kote kokende ti okokufa okozala na yo libela. Soki ozwi te tika na yo. Soki ozwi sunga. Soki oza nango te kokabaka te. Oyo kotonda te kopesa te. Soki ozwi yaya nde okabi. Nalobaka makambo soki oyoki nga ya normal. Bokomprenaka vie. Loi ya vie eza différent. Kosala eloko tosala plaisir na famille motika mwasi na defete na bano bima mabe. Famille mingi ozomona bokoka na bilongi mais bakozala na bolingo noki liwa te. Okomona moto ya libanda azwi avantage bakabelaka ye koleka yo ndeko ya famille propre. Esalemaka ti lelo. Namona mama aboti bino 6 azosepela na oyo ya mabe koleka bato ya malamu. Yo kutu mpo otanga te nde olati biari nyonso. Bango batanga me basisa kesa ndenge lokuta. Bakosaka mama apiaka mbongo yo soki oye bapimela ko mais bino nyonso famille. Likambo soki oye bazowanga na ya liboso bazopesa leki privilège. Likolo ya français akanga bakati ake na français mboka na nde akongi akonginda. Or ba voyant ebele babima pamba kote bakende esimba lelo famille komolanda bango e wow. Soki ozo comprendre calcul na nga. Donc nateyaka motu tuke soki oye ezala. Nakamwaka bino nga des fois violobela nga rien. Nayeba nayeba te tina ye moto atanga nzambe. Kwa na nga nga moko nalinga ngo nana pe tala. Obonga bakotyola, ozanga bakotyola. Okondimama wa wapi? Ah, olingi nabetela maboko. Lingano basali yaya tokeka kokoma ngai kamba barsa na etalinga te wana ba distraction. Olobi? Wana ba distraction nazobelo makambo eza secret ya vie. Okay. Ke po nuna okoma mpaka. Po suka nde efundaka ebandeli mais ebandeli aseka suka. Mpo nazebisa yo tala mokolo nyonso abima piaka soki azangi esika kolala bato bakasa oyo abela liboma babaka me asakanaka na bojeunesse atiaka ni nini piaka soki eleki partout okokende bato balinga ngo na ebandi bakobengo kaka ndoki ye yeyo or mokolo nyonso soki azangi abima lokola moto aza mosala molili yo kanga makambo na oloba. Mais ntango mwana moke okolakisa mwana moke ya 20 ake tala papa ndenge atikali piaka ora abanga aluka nzela abonga mpo alobi ekute mabe te azoseka papa wana mm. Ngai nakozala boye te okozala boye te mozosala ni ntango miko eza maka makasi bajeune ya lelo baseka bapaka sa baluka misala wana soki esuka efunda ebandeli me ebandeli aseka su suka toka kuro oyo soki otimbeli makambo na yo aloba omona ke ere mo bateyaka bino na distraction mm. Bobambela nzambe makambo akosalaka suku te asa atyao na mokili ti abatelaka oyo ayebi osambelaka te mazobombo na famille bakontaka yo te me ozalaka mpo na mawa na ye me mpo na kopesa vie raison kaka nzambe asala apesi yo pema azobatela yo nakolukela osu mosala mm. Ata kisimbi yango mponi kosaka na eglise boye osalaka liso na kisimbi me kisi mpo kisimbi atambolaka te kisimbi azwaka mwana moko perdant sikoyo yo nde moto ozomema vi mabe boyoka ko paster alobaka koleka oyo nzambe atindi mm. Donc bokomisi baeglise bapaster bakomi na minene koleka nzambe akosalisa campagne tala kombo na ye monene moto akosalela miracle akomi na coin jésus on dirait moke ye moko atie eh, pourquoi mpo bandoko bandimi bakumisi ngai natya foto na ngeleka ya ye eh. Ya yesu alati atekeli bango batriko eh. Oyo bafoto na ngai soki bolati molimo akokima oyo molimo kaka na komba kolo mokili eh. Ale bapasana baye basu na nzambe te bakotisa diabosa bayeba orgueil na bango eleki babotoli nde sata tombokaka na lola nazoyebisa yo claire nabimaka mabe mpo na verité baeglise ebele bozokende onction eza lisusu te yango bowumeli botondi ebele botemoignaka te kala eglise ezalaka moke babangaka nzambe miracle eya lelo ata kisa motu pamba ebikaka su na eglise te pase nini atiaka maboko moto abiki ekomaka soki atie maboko seke asombi miracle kosomba bapesa bato ba 500 dollars kota na cercueil zwa 200 kosa aveugle comment passer oyo corrompre ma miracle oyo nyonso te kosala miracle wana Patrice aza na raison alobaki ye na etali nga te na ye na bango na nani yo moto koyeba na Patrice nayebi te nayebi nalobi bango te nayebi kaka bato nyonso etali ngai te eh. Nga nzaka na oyo exception awa te nga tous les pasteur congolais na bamisien nandimaka bango mais nabangaka bango bazaka bayembi bakoma bapasteur ndenge nini voilà bokoma bapasteur alors yo nde tuna bango bozokumisa bango na likambo nini bozalaka bayembi misato misato eh. Misato eh. Nzambe atina moto bametie misato te moko ah. Yo bandaki na boye change Miriam tokuteka koyemba tina lola koyemba Miriam akochange akoma nde motei monene na lola susu banzemba nzambe eteyaka deja coupe bula bafungasi eglise wa banzembo naye soki oyoki mateya monene monene mais bino bobandi na koyemba yemba na suka oyo batei eh. Na congo bamusicien chrétien sur 199 bakoma batei voilà ah. Bino pene boyembaka nyonso kwa ekebo eh. Bape na bango etali ngai te, ngai nazokamwa kaka eh. Nga nde polele ondima mosala bango te tozali awa na lola bokotelenga na entre bokomona mpenza porte bapimeli bino motei na bino batombo lokola moyibi azobwaki lokola na camion alo kwikwi mama ende boye bokoyeba wana bochange ozalaki chante okota lola na mpesa kozika bobeta nde motei osala na biso bokosi biso modelo bokopia ngai raison me kozala total wana bokeli felo ngai ake na ngai lola oh oyo bapasteur bakeli felo nalobaka nanga claire voilà nga nano asima nyonso elekala moko yaya nini bomoni ta voilà mboka oyo championnat nazalaka nanga claire awa eh. Na banyama kutu banda baya balaka malola te me batosa nzambe koleka bino bato balaka bino lola oh. Na ndenge soso nini banda basala na mokili abebisa soso kokoriko na ebanda mokili ebanda tilo atosaka kokoriko mm. So otali mataba ndenge moko banyama nyonso batosa me oyebalaki bino lola ta comportement mabe obandaki awa osuki awa botamboli na nzambe na piaka bien banda bozwi miracle bokomi nzambe atomboli bino buzoba ebimi eh. Tio buzoba paser ebimi eh. Mabala bobetelaki to na baintercession mwasi na ngai oyo banda okomi na mbongo change mwa mwasi wana paster Marcelo eh, wana ngai etali ngai te nazoloba kaka wana ozoteka epandi akufeli mwasi fo abala atika nde mekomba oh. Olingi asaka na bafi nde bapaster mosusu basakana na bango lokola bala memi mabe oh. Nalobi ye mpe soki biblia maboyi nalobi no kaka wana makambo eza vome kutu Obala ke osa buzoba, tomona bate ebele nayokaka. Oza na mwasi, obala, mobimaka na bafille église na kobatama na kotela misika ebele. Bafille bayakisasa babomba makambo ebele na mitema. Biloko bosaka eza lisumu monene. Yo moni asepaka na ngai na bapagano koli yango. Kolo mokili apuzwaka nde azwika moyibi tokelo lola, po moyibi aza basumuki bazalaka véridique, bazalaka polele. Soki aza ndumba, aza ndumba na ye. Soki aza cheli, chelele. Soki aza sula, sula. Akomela langwe na ye boseke. Me na ntango soki amoni bana moninga piaka, mama, esoko osali ti tielanga bana oyo na monoko sular kote kokaba leki mosantu nakope nakopesa bino. Boki eglise, boyembeli Nzambe, era kolamba oyo etadama na bango nayebi te, mana bia bango eza te. Bobandala pasteur chaussure ndenge moko, lelo akoma na bachaussure kaka moko, mais ye pasteur. Te, wana problème na ngai te. Bokosoma mosusu mpe économie te. Ebele ebele bapartenaire mosusu baza na église, pasteur apesa pesa bango, babebisa. Soki oza na pasteur nde pasteur akabela kolesa okwa mwana moke. Boza bato boza na pasteur, bapasteur ebele bato boboto ebele, bapasteur basombi bandimi na bango mituka, bandima ye te. Oyo oyebi. Baza ebele ebele. Bapasteur mpe basala bapartenaire mabe, basambisaka baninga na bango kaka na mesa lere koteya. So bamoni bato bandi omoni baoyo nazalaki na bango boye te, bacollaborateur na yo bakotyola bango liboso ya bandimi te. Fo piaka bango valeur mpo bozala na retraite na bango, babombaka motaka na yo na makambo nyonso. So omoni miso ya mama, yo okutanaka na mokonzi, ozolo bango na kototeyaka kenga nakutaka na bakonzi. Mais koma bato batanga na église no bazanga misala, opesaka commission mpo bakonzi te azwelo bango. Kutu soki azwi bango, bakosala na ekenge mpo oteyaka bango malamu. Moko ya kuna oyo bogene mpo kozwa misala, me okutanaki na chef akabelo 100 000 $. Okosenga su bango bambongo na bango apasi, bapesa offrande moto ozwa 100 000 $. Wo mondimi ata ebele alakisi yo mwana kopesa kisi te, olingi kosaka na baninga boye. Soki obeli, bango oyo soki olobi, bango bapesi mwana noko akende poto tichani ndako noko eza fufu, tosombi provision. Mais mondimi na kobatama bike nazwi problème sere, esengi 500 $. Oyo te, mama, naza nango te, natya maboko. Basengaka motei mbongo te. Version yango ezalaka koma mawa. Ya yanga alobaka na nga kaka oyo ayoki, nga ayoki me biloko ezoboma mangomba. Yango okende église kala. Yaya, nasambelaka na nga, naokela nde bandimi mawa. Yo osambelaka na ndako. Nalobi, yokanga, naokela nde bandimi mawa. Natalaka nde kolo mokili azosamba na monoko bato bateyaka ye. Bozalaki na eloko te, apesi bino lipamboli, bomati oyo botosa ye, bokomi kosala minei, bokomisi bandimi babanga bino koleka ye moto apesa bino mission. Kolo mokili abima pamba liboso ya bateya ebele. Tala, moteya azobake yo mondimi, soki osakani na nga na kokota yo lifelo. Ebele balobaka ngo. Yo oza na odasa koloba boye, yo mpo okele monoko ya moninga te. Natalaka eswaka nga moteya ke matanga ya bachrétien ya bapagano te, bango na bango bachrétien, moto akufaki ka mosala Nzambe, mais bazopanza bachrétien mosusu mpo pasteur wana le aleka. Onction na oyo ya ndenge nini? Yango nabangaka bapasteur ya congolais na lola, bakotia babraham dérangement ebele. Okondima nonga. Yango bakota lola te. Oyo naolobela polele kwe, naza naoloba. Voilà, liteya pene. Bapasteur congolais namonaka bango somo, baza na audace moko comme si na lola bakotia bamoïse mal à l'aise. Je te dis, bapasteur ya Congo baza na orgueil moko koleka te bapoliticien. O likambo wana mpo esimba, fo nga nazala, yoka nde balobaka, fo kaka ye azala. Ye ne Nzambe. Soki nga naza te, kosimba te. Bapasteur ya Congo, okoleka na te, fozokabela mondimi mbongo na miso bato mpo tyola ye. Or mosala Nzambe, fo benga motu na bureau: mama, namoni mpasi na ozwa bandako te, koteka. Sans caméra. Sans caméra. Oyo akabaka na caméra, motu mabe, aza loposa lokumu nema emata. Nde bapasteur ya Kisasa ebele, bato basambelaka te, basalaka mabe, me bolumbu na bango emonana te. Bino basala Nzambe, botanda bolumbu libanda mpe eza bokozonction Nzambe, bosambwisi Nzambe. Naloba boye, namemi nga ngambo. Loba, papa. Te, naloba ndenge naloba, naokela bango na mawa. Te, ozoloba me ya solo. Na bango mawa na bandimi bazoba. Yango soki ebebeli bino, botamba na komba kolo mokili te, bakoyaka opasa tanga, okozwa mama na mbata. Bozomona, bozokende. Epo bapasteur wana. Oyo bosala prière ke Nzambe esunganga, pasa ye alobi nini? Soki apasteur atianga maboko, makambo na ngai echange. Ah, pasteur akoteya yo moto akobongo eso motema Nzambe. Soki ozwi offrande, pesa kotoka mateya. Soki ozwi dimi mpe, pesa. Mais tosa nde pasteur. Soki likambo eleki yo ndelo, oyebisa pasteur. Mais moto akopia confiance nza Nzambe. Mais bandimi nyonso bapesi confiance na pasteur koleka koyo mokili oyo. Dadi nde alobaki tokosala oyo alobaki. So babi bakende kuna te, bakendaka te. Wana dadi nalobela yo, toyebi. Oyo alobaki feti ne fo tosala boye, atiki bana nzala. Mobali alingaki asundoli ye. Oke kota jeune moko so oyebisa mobali, mobali asengo nzoto na butu, oyo naza na jeune kosimba nga te. Oza mokolo moko, 2 jours, 3 jours, so mobali azozwa ne ndumba, oyo mobali abebi. Mais yo nabayaki, napeki mbongo, komo ozokabela nga nzoto te. Pasteur azoteya 300 $ ya garantie ya ndako, alobi bapesa ye batia offrande, eloko bongo ya malamu. Babola basili ntina, babola basili mpenza, basili ngala. Mobola kaka gene, ata obatami, bakolakisaka sefa etelema. Nzambe atisingana telemisa yo wana, bamoni elongi ebubuki na nzela kotamba makolo, yo fo badelivre yo. Naye moko likambo ayebi te, azokamwa kaka. Wana elouti. Bapiakere te, bayebisaki makambo so ake na ndako, akomona bato nyonso ndire bafrena ye. Na mama na ye moko. Bible ejijaka motu te. Or soki omoni motu na misala molili, soki aye eloba neke te, ndenge oyaki, ozalaki na misala molili, bakangaki yo, todelivre nsima nzela ke kende. Kolo mokili abikisa bato na priere, afundana nani? Po soki olakisi bato bakanga ye kuna, rando ekobima. Me bapasa lelo akobikisa yo te, mazobeta yo masolo ya rando, bakango na tata mwasi kaka. Soki ozongi, famille epanzana, po tikala yenga yenga, ozanga na mpasa kolia fufu. Oka frère, bakanga yo, andima mpe oka mwana gardien, po ezala, po ezala na nani, bolole oyo. Wani lelo bapasteur Kasi olobeta baninga na masolo. Pas question de vous tergiverser pendant vos longs et courts séjours à Kinshasa, la capitale congolaise. En famille, couple et singleton. Le meuble EMA met à votre disposition des appartements répondant aux normes internationales, composés chacun d'un salon VIP, de chambres à coucher, salle à manger et salle de bain, ainsi que de cuisines tout équipées. La connexion Wi-Fi en permanence. Pour les problèmes de coupures intempestives de courant électrique, un générateur disponible pour alimenter ces bijoux. Notre adresse, Avenue Balinga, numéro 9, Yolocide, commune de Kalamou. Pour plus d'informations, plus 44 74 66 38 44, plus 44 75 39 90 053, plus 243 82 31 46 488. Chez Emma, c'est les conforts. Biloko naloba oyo, soki oyoki, osentir ke te, Kongo ezokende mabe. Lokola bato nyonso bakimi nzela mbikudi, bamibaki na église wo yango. Bible elobaki bilanga na bandunda mabe, okomona bango ekola nzela moko, okoyo bango kaka na bisa na bizaleli yango. Ni bizaleli bapase mingi, otalaka te oyo aza ya Nzambe te. Je te dis, mabe na nga nde poleli. Combien de mabala bato babomi? Balingi koyoka mobali aza piaka te, kaka bafrena yo, bafrena yo. Soki oza na mbongo, bakochange yo kiti lokola obali, ata oye retard, kiti na yo polele, kiti na yo yango wana. Frère, sœur, offrande okopesa, mais ata oza piakere, oye avant, bakofandisa na libanga. Kiti oyo eza ya bino te, ondire église epona bilongi. Nazoyebisa yo. Ovalaka liboso te. Ngai nayebi kiti oyo ezalaka na lokumu kaka ya basali ya Nzambe na ya bapartenaire nyonso. Etikala eza ya biso nyonso, mais bango balingaka bongo te. Nalobela yo, ndeko na nga, bandaka kopesa offrande ya dola dola, bakochange yo ki kiti ete bakobengo na pensée esa oloba oyo aza na mposa kutana na yo, po comme so partenaire bando opesa sikoyo mbongo na kobatama sa oye oyeba. Mais soki oza kaka na ba 1000 francs, oyaka to osali 15 ans, bakokipaka yo te. Nazo baclaire ata olobi likambo, frère, toyebi gene nanu, tokoya nsima. Bolingo eza na pays te. Soki na église ekóma na boye bongo na mokili yango, moni ngai napesa nga raison. Aya, nakabela nga mutu te, ngai nakabela nga nde cope. Yango moni ngai na moi, tika ngai natambola, seka nga mene balikambo nakendeleli na poka. Soki sans frère ye camarade na nga, mbongo bato bakokima nga, me mbongo kozala na nga. So nakoti malewa na dame, naseki seke nzoto apesi nga raison. Ntango nakende na fai, nalali, naza na kimia. Lobi ntango nalamuka, nake cope, oseka oseka te, nadépendaka na na nani? Moninga basi nazalaka na suka wana. Otala no gauche droite te. Yaya, nalongwa na makambo ya gauche droite, mpo natalaka, natala bato, famille oyo ozomitika nzoka nde batongi bango. Obeteli ndeko mpasi ya vie, ozo koroka mawa. Alobi ntango okende na fete, azopanza yango. Bokutana matanga, bato bayebi yo te, na kokende kotala bango te, me azokisa misapi. Waka John, yaka na ndeni sikoyo, likambo ozalaki nango esili, ozokama. Nabetelaki ye te, ayebi nde ndenge nini moto okendaki kotala, obetelaki lisolo, apiaki ofufu na 10 dollar, apanzisa sango, oyoki kalki. Mais soki okendaki nango na kopi na baninga, makambo ya kope esukaka kuna. Soki obetaki kope, ata otyolamaki ti te, ozwi 10 dollar, to koye moto akoyeba na nani? Or dignité akobomba nzoto eleki mbongo. Soki oza na mbongo, oza dignité, epasi ya pamba. Zanga mbongo, oza na dignité, okozala na valeur ti liwa. Te ya pete. Kuro nde ebele bayebi te. Nateyaka sagesse ya se. Soki oyoki nga kokoma, batela dignité, frère. Pimela mwasi alliance, eza na bolingo ya solo. Bana bakokolo ndre bapapa 1960 balatisa basi alliance te na bamisalaki sentinelle, babomba bana 13 na batata mwasi sa deux fois. Comment lelo totangi na bambongo ebele, me tokobomba mwasi na bana mibale te? Licencié. 100 dollar akala na lelo ka 100 dollar moko, me akala eleki alelo na kilo. Mais lelo na to likolo. Nazobetelo baschéma seke bapapa kala batanga te, bazalaka na sagesse ya kilo koleka le lelo. Nayebi te so naloba mabe. Non, ezokota. Nazobetelo badossier. Lelo tobali bai, tokeye baalliance, mozomaka libala ezosimba te. Koma yo moko olingaki mwasi, ozotonga mwasi mpe bacamarade. Po soki ozotonga mwasi mpe bacamarade, ozopesa piste ke batielo lito litoi. Aza bapolele bamoni tambolaka na ekenge. Likambo nyonso afo osala, tunaka. Bima lokola ndeke, aza na moto akokanga ye te, me ndeke ava sente, fo asala aza zala. Soki asali zala, ata atiaka zemi te wana, akosete basi, akosete bandeke 10, bakokange na na nani? Ndeke moko ta mobali atia zemi, soki asali zala te, tala bandeke tu vomi akufa ekomba. Yoka kuyo. Mais yo mutu normal. Nayebisi yo polele, soki oyoki kuro, okocomprendre. Yango omoni kimia ya mwasi na libala, soki aza à l'aise, okozwa mapamboli eya na kobonga. Mosusu mwasi akocompléter yo mesa ya sala ndenge otiaki à l'aise na moke, ozwaka ti azoreke te. Papa, bana, Nzambe esala, omona lipamboli eye. Mobala atanga te na bakopa bibamba, mwasi afulifuli pa makambo eke liboso. Mpo ani mwasi asuzuki mobala, soki azinga na kozala à l'aise. Koma basekaka ozanga ntina, me Nzambe apesi yo bana mibale ya leka mbongo, mabotaka te ti le lelo. Tuna kuro. Libala mosusu, soki mobala auti mosala, ye ndenge koyambe na température eleki ndenge aswanaki na mosala, omona matama ebimi na ale pondo ezanga mosuni. Tolema mobali kaka na balangage ya makasi lokola ya nyoka. Mobali fe bakotuna mwasi baquestion lokola na classe. Baquestion mo ya calme. Nga so nazalaki mwasi, afotya ngai zemi, fo nayeba oyo oyo te. Nalobele polele, mobali azobenga tya litoi, mela masanga na etuna ye osalaka wa wapi. Kolandaka ata change 20 dollar, atinda kabelo 5000, owangani nyonso sa otuna. Or mbongo atekaki fer kuna, atiki baswana koteki kosala tapage. Ntango kozwa zemi, ozokama mbongo amesi ngai na bar ekei wapi? Meme komela ti ekomi pa pasi wana, seti moko okimela wapi? Maboko na matama lokola kami mbale okosi bapine. Mama nga nabebi ye raisonnement, nzoto esi esili, otali nsima na kitalatala e mopepe nyonso wa po nzala ebendaka nzoto. Oremarquer na zemi na nzala, okomona okomi wana age ya 30, mokomi lokola na 47 ans, po nzala enunisaka mbangu likolo ya kozanga budget na makanisi. Ekomi trop trop tard, tellement yo mpo oliaka mabe. Omona mwana ntango ye kobota, mazwi elongi ya bavoisin koleka nda ndako. Yoka coup différent. Mwana mwana ngai elongi na ye te, elongi ya bana okuna. Mwana depuis libumu asanti ke mama atondaka te. Sola ba voisin soki ekoti ye na zolo azolula yango mingi, omona elongi elondi elandi ba bango. Omo mwana azobotama na elongi ya ba voisin. Seke sola biloko ekotaki na libumu ntango ozalaki na nzela ezokota, mwana azokanga azobaka euti na porte o oyo. Mama. Liteya pete. Yoka cour de grand wa. Voilà. Yo moni ndako mobali azalaka piaka soki alingi mwasi atiaka bokala fufu bien, bana bazalaka bana nyonso elongi na ye. Omona mwasi abonga te mais chaque fois ma chérie eno kozwa ndembi te, so bakomo tino ndembi se kolambaka kito kitoko. Osoma no TV te mais soki otie makala na moto madudu alingi ala alamba. Basukolaka bana na yo na pompe isa osenga mpe soki asukoli omwana otali kotindele sa sani. Yoka cour de grand. Bana bakomi na autorité na lopango ndele basisa classe. Nzoka de. Monaka ma chérie kotinda bana te wana bamoni otie nzungu na mo na moto. Kende basikolo pa mama ona ana osuka na nga te bana mvwama. Papa naleka na tricot mais lokola alesaka mwasi babimi lokola alataka cravate. Lorea. Yoka kuro. Yoka kuro oyo okozwa mobali boye wa wapi? Omoni mobali te oluka. Yeyo. Ngai linga mobali abala mwana, abala mwana biso te. Kanga lupango pesa te mais soki toye kotala yo tike na bombardement fufu e. Wo. Panti mbaba tika ye bobomba mwa mwasi. Nakilaka. Mobali aye te. Mutu nde ye. Yo. Oyo ayoki ayoki nzambe apambola. Eza te mobali opesaka tike te. Naboyi mobali alati mwasi alatisi la ndeko na ngai alliance mais banda abala ye toliaka te. Kaka explication ya français na alliance te. Tolingi mobali ayaka tofanda mais changement de fréquence. Oyo koleka me kokende te na ode fo kutu bien. 4 bien. Bon frère. Simba 5 dollars. Ya transport. Azo ndo tiko na re lokola ye kisasa sika. Wata nazotala ya penda abala. Ozomona makambo. Wana ata mwana na alalaki fo nalamusa ye nakokende te soki namoni ye te. Peso yaya mpe ya transport te. Nzambe apambola. Oyo ayoki ayo? Ayoki. Challenge mate ekoki yaya. Merci beaucoup, lui c'est Pasteur John. Actualité nous oblige, Pasteur John nous a en internet, lelo internet tombé na soso mona la page affaire Ferregola na Musée Kindingu en tant que oza moto yo transmettra message, ozui message wana. Alimbisa na kiparango te. Ferre aza vrai mutu. Olobi? Ferre aza vrai mutu. Ndingu pasa ne bien. Nakutana bango, nakutana na mingi na Kindingu. Kindingu nakutana na yetu yamba na beto sona za ba video na yetu sukutana na lelo très bien. Vraiment na kama ka TV soki bakomi na TV ba changeaka ba comportement ndelekelaka nga. Bango nyonso baza ba vrai monsieur. Ferre pe mokomisi na tala video moko be na kamwa apesanga mbote abi alandaka nga. C'est un peu ça. Bango na TV. Vraiment très bien nzambe apambola. Namona bango tout eza ba Sankara. Sankara de Kuta, nzambe apambola ye pe na sina mwana TV Kapash, apesanga ba mbote ya félicita ozomona. C'est ça. Donc c'est bon. Bango tout ba ba congolais. Tout ça ka to bongisa. Bato bazo bomba média eza bino ba journaliste. Olobi? Bino ba journaliste nde bozo bomba média. Na ndeni? Bozo bomba ba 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 star. Na ndeni? Soko yambi mutu yambaki na qualité musala na ye. Koyaka to tuna ke ba question eza en dehors na ye. Yango moni ba journaliste ebele na Congo boza moindre. Ebele na ngokende pa na bango te. Ba bengisa nga. Ya koleka na TV na chaîne telle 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 ba te. Na tala nde bango nde ba yambaka misusu. Ozara aimé te. Baza trop bas na ba question. Soko yambi mutu tune actualité likambo ezo sala base na ye. Tuna ye métier. Soko tune makama vie privée boko loba tika. Etali yo te. Koko tia ranki te tala kuna za boye te. Oyambi ye pona makambo na ye. Soko bino babi makambo te. Biloko etikalaka na bato ba yambaka ba Luambo. Tala ba jeunesse ba yambaka ba papa Luambo ba question ba tuna bango ezaki ranki na kutana ta bulai ba swana te. Soko zo comprendre. Pour ba jeunesse na bino bazaka pepele boye. Kaka ba sango tokenda sango te. Boko yamba ya basi ba question ka ya bêtise. Hein? Muto ozo yamba ozo batenge na yambi nani? Muto anyokomi na métier na eti akomi muto ropese valeur bozo boya. Libanda bozo pe bango lokuma bino mona mboka bozo tia bango na ranking. Wana yo zo oloba ba journaliste. Ba journaliste nyonso Congo. Leo na internet okomona soko otali ozondima te ke na moto avandi na poto esika kimia eza mazo finga koloka kwa moto azaki sasa. Pourquoi biloko ya boye? Ministère ya culture bo permettra banzembo moko moko bima oyo bimaka soki nde bato bayembaka mingi bato ya moto. Soki otali banzembo nde yembaka na ba moto bêtise lokola porno. Mais batalaka oyo malonga bozopekisa oyo mabe bopesi miso. To na leta moko na kamwaka bitumba na ese bopiaka prime te. Moto konza leta komata na podio mpo bamisa babwaki ye azopimisa misa mbongo azopesa. Mais guerre eza na est. E na biloko mosusu botrichaka ata makambo ba dirigeant Mobutu bazalaka nango. Dirigeant ni Mobutu bayemba ye na nzembo. Elekelaka ngai. Oni eshokaka yo, hein? Makasi, place namona mpe soki na bassesse. Yango bakonzi oyo Mboka baza ndenge. oyo bayembaka bakonzi ezalaka na bassesse. Orgueilleux alingaka te bakutana na ye. Un orgueilleux alingaka rivalité. Or rivalité place eza de fait eyaka. Moto azalaka na humilité, guerre ezalaka te. Talaka mama azalaka na souci ya bana, abombaka na bana bandeko. Ayebaka teke mwana tata mwasi na mama leki. Lokola naza mama butu na repasele bango bilamba. Na ntongo bakende classe fufu akolamba kaboli kaboli. Mais orgueil akabolaka na parti pris. Alingaka te bakokana sinon te bakomona nde ndenge moko. Place Kongo ekwei. Bayibaka ebele me batonga moke. Kote koyiba baleki puku na mbango, kote kotonga bakomaka mbembe. Retard ebe ebele. Wala ba politicien congolais. Affaire Costa Mutamba lelo oza congolais. Koma ndako na bango moko basombaka batiaka bandako ba camion ya ciment matakende kobwaka ti na 15e étage. Mais likambo etali l'État oyo biso tu na nzela. 4 brouettes. Oyo ezobwaka ciment. Ciment brouette na bakanga ti 1 km bato baleka ti mokolo nini. Pourquoi bozalaka na mawa population te ke to ape na bandeko tokovivre wana. Même kisi bosimba. Pourquoi mindele baleki na kosimba kisi? Mindele basimba kisi batonga poto na respect. C'est que Satan poto azaka tanga Satan Afrique zo zoba. Satan Afrique atanga te. Voilà constat yo sala. Oui nga na remarque. Po basaka nyoso ka mabe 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 mabe. Affaire Costa Mutamba oza congolais. Te ndeko nanga on a lobi déjà koki en tout cas oyo ayoki nga Nzambe apambola. On est ensemble vraiment. Nzambe asunga. So moni ba congolais ba revendiquer droit pona mutu c'est que ba moni malamu kuna. OK. C'est un bon homme. Costa Mutamba. Oh ba bundela ye wana ba bundisa ye baza ba faux congolais. Olobi? Miyibi na miyibi. Olobi? Ko bala bala ba voyage ko somba ba ndako ebele ebele ko oza makambo ebele. Tani ti bato ba buki buki. Pourquoi ba buki buki bango? Fa bo sana makambo ebele ebele ko tonga ba nzela nzela kinga bekende wapi na Pascal ba nzela ya, ya campus ebima ti kotansi ya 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 aéroport. Nanga même lifelo eleki Congo na boboto. Olobi? Nzambe apambola na suki wana. Te pardon, nayoki te. Nalobi na suki wana ndeko na nga Nzambe apambola vraiment merci à toi. Merci beaucoup, lui c'est Pasteur Joel avec lui. Je disais, nous avons de certains éclaircissements. En tout cas, batu baladi biso ebele, merci à mon vieux Junior Diasso na assistance na ye. Merci na bino nyonso oyo baotala biso na Paris wana. Je salue mon ami 2 janvier Val MG na kati ya Paris wana. Merci à toi. Merci à Poupette la française et à Fallon Shirlène Elonga, appel code depuis Paris. Arlette Magema, espoir de la jeunesse, à Dinamour Kabemba, la belle femme, elle c'est la lionne, et à Déborah Foura, la douce. Dadi toyebi ke tokomi na suka, bato ebele batali yo. Dernier message no mpona lelo, nayebi ke bambote na baoyo mpe olingi opesa mbote en tant que Congolais. Bato tu baza awa, Nzambe apambola bango. Bino moko mpe na nsima tozalaki na ye moko. Na Mika. Mika, yo kutu challenger ya kala. Tozalaka na option moko nde ya kwata. Kwata eza option moko boye okota na Google. Soki obeti otia ata 500 na batie mbongo nyonso, ezalaki kala kasa, ezala Android. Soki obeti kaka kwata ekobima. Ndenge tobandaki kotambola tambola koka misala na bakopani nyonso ye na kwata e wo. Eza misala basi na mibali nyonso komona. Kwata pe ndenge eza wana, eza soki oza entrepreneur osili mbongo okei na bakwata bakopesa forma omata. Kwata azwi initiative. Koma mbongo soki tozwi totiaka na ba banque. Mais mindele soki bazwi mbongo bafungisa bakopani pe pesa bato misala emata. Est-ce que mwana nani akufa na mbongo bakunda ye na cimetière na mbongo te? Yango kwata na option ya kosunga ba jeune babo babonga. Ya na opeso polele. Soki ozwi 100 francs fungola bandeko ebele porte bameka kozwa. Totika makambo ezali kala soki obongi yo moko baninga bazwa te. Na mona moto akenda koluka fi na Angola, akenda sa ticket. Akemba akenda na poto abenga baleki na ye na bana tata mwasi e wo. Lelo soki otali famille na bango nde bana moto asaka na l'État mpo na nini? Bo, moto moko ase sacrifier abenga bani baninga. Mais mosusu mpenza bateka lopango batinda ye na poto, awanga na bato ateka lopango e wo. Mama na bango ti azokufa na papa bakoma kokotisa bana kotisa catholique bazwaka liputa ofele. Mais ndako bateka mwana akenda poto feti na feti kobala mindele ba voyage ki kili kili. Nazalobela yo batondi na poto wana. Akoma na ba voyage ya poto koto. Soki ayeki Kinshasa avandaka na flat. Awanga na kote bateka. Tala makambo eza na mboko ya avanda. Yango il faut déplacer nos gars. Eh, ya, ya. Na bele polele. Ba invité ata na Djougou. Motema malamu ezalaka na bomengo te, nde ba patron ebele bakabaka. Totelemaka na ba triomphal, ozomona pena moto na jeep na mbongo. Po abimisa ata 100 dollars pesa aveugle moko kende obanda kopi longo na mosala o rien. Akende nango aluki bandumba soki amoni azongisi na ndako abombi. Mais babola mosusu bazokende na pasi, aza na 5000 na ye, atali kaka pasi nde moninga asengi te, nayebi nzala ndenge eswaka. Zwa 1000 francs, hein, ma. Kokaba ezalaka motema, eza moko eleka mboka. Façon nakoloba nayebi te. Mboka oyo nakotika kotiango na mabondeli jamais. Olobi? Mboka na yo. Soki obaluka ebaluka. Mais yo ozalaka ozika. Kongo etuta lokola accident etuta. Mais yo okufa, yo oza wapi? Eh, ya tokende. Yo oke wapi? So olongwe mboko. Oyebi ke bato ebele basambelaka te, mais bazalaka na souci ya faire du monde po balonga ata na nzala oyo. Bakende opema. Ndeti yo. Ata ngai awa. Pasteur, moko difficile. Eh, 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 eh. Yo olelaka pays. Nakokela nde président mawa. Président alingami te. Je te dis. Tanda azo changer, changer ba ministre. Po azomona moto ya malonga akopuye ye te. Président malamu asaka discours na monoko ya mboka nde Mobutu aza kopesa discours. Omoni président Fatshi soki azosala discours alobaka mpena linga lingala, mais baministre atya ekoma na place moko azoloba batuni na lingala, azorépondre na français. Wana moyibi, trafic d'influence. Ondire yebi lingala te, monoko ya pays na yo oyebi te, mozongi osala wana. Soki oza na complexe ya koloba monoko na yo, se kobongi kutu na poste batya yo te. Makambo na oloba. Odirige mboka na oloba monoko oyo moto ya mboka na oyoka. Yamba bango bakosaka ba badocteur banani, batuna question kaka na politique na lingala, awanganaka, azo balingala lokola ayebi yango te. Parce que moto aboyo oconfie poste na l'État, jamais. C'est un escroc, un escroc d'abord. Awananga na identité baoyo ya ye yebi te. Naloba nini? Tomona bato Mobutu, eza bagénéral, badéputé, banani, soki azoloba lingala lokola ya bakanza, osanti ke mwana mboka yeyo. Mobutu moso azo balinga lobiki te, mwana mboka ye. Na tapi te. Oh. Président Fatshi azo balinga, osanti ke te, openda ko congolais. Mais tala bato aya na bango kiswahili, minoko moko boye mpe kiswahili na bango koluka yango na 24 na baprovince na biso ezalaka to nde kiswahili moko euti libanda, bauchuchuru ebele, uchimichiriria. Unasema? Rwanda te, bandeko. Unasema nini? Oyo naza moto ya Kivu, Kivu na uchuchuchuru ya molai boye. Soki na Lubumbashi swahili ale elobamaka te. Ota kiswahili yango na Kisangani eza te, oke na Lubumbashi eza te, oke na Goma eza te. Tokaka kiswahili kaka nasema Uvira. Rwanda te. Tokola biso so bana mike awa, tomona bino te. Bajean mpe ebemba, tomona bango banda bomwana. Abebisa, abebisa te. Soki abebisi ye moko nde mabe, po bomi mboka na moko propre. Président Félix soki abomi mboka, tokokama. Depuis président Fatshi, président Tshisekedi, tomonaka mwa mwana. Soki bomi mboka, soki bomi mpa na bino moko e wo bango, soki babomi mboka, fo tokama mpona bomwana tomona bango te. Bango baa na raison baboma mboka mpo baa baétranger. Me baza kaka. Yango kasi te, ti bazalaka na moto atiaka bango na nani? Balika français. Tuna ye quatre question ya lingala oyo bakorépondre te. Okolaki wa wapi? Odirige mboka. Ozodirige mpe pays, mama. Kongo osambelango te, osambelango te. Yaya. Okotika oka boye. Ape toprier le pays. Pays. Mpo bato modele ape bazwa pouvoir na bakiswahili eleka bauchuchuchuru ebe ebele uchuchuchuru. Unasema ye. Antuka ngai nakamwaka. Kamwa na oyaya. O mboka. Mboka te. Nakamwaka. Kamwa. Mboko mpena te, tosaka tobenda. Obenda loki wapi? Moto azwa mbongo na ye, toteka. Nakende nga nini? Nga na bonga mboko, nakende nga Swaziland. Ok, Swaziland, otika Congo, mboka oyo ya richesse ebele boye. Mboka oso ozotala. Mamu nyonso. En tout cas, Nzambe apambola biso nyonso. Vraiment, naoloba na cœur ouvert. Voilà. Tolinga mboko, pardon. C'est ça. Okelaka bana bajeune, alobi mawa. Ok. Bajeune alobi bakosouffrir makasi. Baomona bapapa na bango incompétent, nzoka bapapa bazobunda mais revenu eza te. Bana bakanisaka papa ndenge aboti bango ayini bango. Mwasi mosusu akanisaka mobali aza na makangu mosusu mpe pembeni, nzoka nde salaire azosala ebalani te, azokemba na mosala me mbongo moke. Yango soki oza vrai congolais, sala mosala oyo moko, okende oteka eloko bongo esongisa yo na poka mpo ozala à l'aise. Mosala kaka bakompani batindaka yo, mema eloko oyaka nango mututu butiki butiki, nani akosombela nani, mama e? Mais olobaka batravaille. Naboyi yango, naoloba te matuka mama. Mama. Mpe oyo. Eza mpe na bacommune yoko ofanda te na Kinshasa. Yaya, nga kutu nakomi na susi, nakende mboka. Biso nyonso totondi na Kinshasa. Totondi awa. Moto embouteillage. Moto bakosala eloko te kaka Kisasa. Moto avandi kaka na Kisasa mpo ataka minda na TV. Na bapresse. Olekisa lero kolona bilanga nguba na yo nde oya na 3 sac ya panyawa. E bacongolais, eloko avandi ape ayebaka te. Tuna kasi mboka yango osengaki ebonga, soki ebongi bakotya yo wa wapi? Ye moko mpe pasa. Biso en tout cas tozonga, bosabonner ebele ebele na Super Promo 243. Merci à Yves Pan oyo apesaki biso opportunité ya kozala wana. Si vous avez aimé cette émission, bosabonner, bopartager. On se retrouve au prochain numéro. Together.